Naomona ba fille mosusu bosala b'emission ba sans tabou botikaka bolumbu na bolibana mo nyonso omona yango mais ezalaka eloko te mpo biso towana basite ofele okoti mpenza omona mpenza e basorte banzunga nzomo tokoluka evimba ye emisa lolemo boye ya araignée okomona yango bato baa na batina ya mitakala bino wana te ya solo wana ezalaka solo ya poubelle solo ya terrasse eza sense te ah, so na obwako te soki osola te boyebaka ke bikipema nyonso tosalela na gemidor tv tosomba yango folo cucu ezala sikoyo ya mabeleli yo yo mpe solisa mpo esala nga ba bien na souhaite bino bon, eh, bon début de l'année 2021 on est ensemble eh, tellement nzambe obatela vie nkolo obatela on est vraiment ensemble eh. biso na bino toza même wana donc mais okomisi yango neti eloko moko boye ya spécial moto nyonso amona mutakala na yo oh. non eh, kindoki yo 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 wazoba ofandi noka boye osali video yo mwana nani oyo yo mwana nani oyo ofandi nao kaka nasala mobali video ya motakala ya mobali yango telema aza mobali eteko mobali moko azanga ntina apiblie yo. Hey, monde entier Gemidor TV bodore yango Gemidor TV balobi elongoli biso na bapasi tobandaki kolela tozangaki place ya kotala baimage ya malamu place ya kotala batheatre ya malamu bafilme ya malamu baevenement ya boye Gemidor TV moi je dors nazo dore yango lokola nadoraka mbeto na nga Gemidor TV bosabone bosadere bokozala dessus te Gemidor TV na dore bato nyonso to bolinga bomona Mireille bonyokama te bomona nga na Gemidor TV Gemidor TV Gemidor TV Gemidor TV bosabone na bino ebele bomona Mireille ndenge alambaka Mireille ndenge asokolaka Mireille ndenge alalaka Mireille ndenge alamukaka Mireille ndenge atambolaka Mireille ndenge aovivre na ngola Mireille ndenge ana nini Mireille nyonso bomona yango kuna donc Venham ver o filme, venham ver os séries, que venham ver emissão, que vai se encontrar a mim mesma. Eu mesma que vou representar essas emissões. Vão gostar, vão adorar mesmo. Uau, que máximo! Gemidor TV, elanda biso ntina bandako. Todos os angolanos que chegaram em Angola de 20 anos, 40 anos, só tem um canal para você saber do teu país, do que se passa no teu país, é no Gemidor TV. Webek. Ba, ba histoire secret, Gemidor TV, abimisa yango na pwasa. Gemidor TV, yonde, yonde. Soba bo s'abonner eza nini na ngai bino eloko ntango okoti na Gemidor TV mpo osabone okomona esika moko bakomi na rouge mopanzi koto eza na liboko moko esali eza na liboko mosusu esali yo sikoyo oponi liboko oyo esali boye otie biso très bien elakisi osepeli na chaine na biso olongwa wana okiti na okomona bakomi en rouge bakomi s'abonner ozwi mwa flèche wana eza wana oklike ntango oklike okomona eloko oyo ya ngonga eza mopanzi oklike na eloko wana ya ngonga ekosala de de on dirait evoile eloko wana ya ngonga wana deja azala assuré na Gemidor TV Gemidor TV Mouah. Coucou, salut à tous. Et salanga ba bien heure bozalaka vraiment nombreux pour kolanda émission oyo mémorale. Balobi ezalaka émission moko kitoko makasi donc PRS na PRS bozalaka jamais dessus. Ezalaka émission moko esalaka ke bo découvrir makambo ebele oyo ezalaka caché quoi. Donc yo s'abonner balobi Gemidor TV toujours likolo. Gemidor TV oza likolo makasi balobi ha. Taka nga mona aza poupée riche eloba nango mon boss papa Deo Nzinga le grand archiviste abengaka nga poupée riche. Nayepesa bambote na ngai ya trop ya trop na mama mokonzi autrement appelée la reine mère nani wana mama Bita Nzinga wumela na ngwende na yo. Donc boza vraiment ebele groupe les amis de Dora na bosani bino te. Nakepesa bambote na ngai na Myriam coiffure ezwami na show de fonds suisse boya vraiment ebele bokozala jamais dessus. Balobi ha so na obwako te soki osola te. Boyeba ke bekipima nyonso tosalela na Gemidor TV tosomba yango folo coco ezala. Sikoyo ya mabeleli yo yo mpe solisa mpo esala nga ba bien. Na souhaite bino bon, eh, bon début de l'année 2021. On est ensemble, eh, tellement nzambe obatela, viens nkolo obatela. On est vraiment ensemble. Eh. Biso na bino toza même moral. Donc bafan na nga tout nayebi ke présence na nga déjà esali bino ba bien. L'émission na nga ezalaka émission soni te, bokotala ngo famille ekozala vraiment malamu mingi. Bozotuna ba question Nancy Dora. Lelo amemeli biso nini? Lelo namemeli bino kaka mutakalisation. Botuna mutakalisation ya nani lisusu? Ya nga moko e ya nga te sans effet. Au nom de Jésus. Ya nani? Bozalaka branché bokodécouvrir mutakalisation ya nani. Kitoko wapi? Balobi Perez na Perez yo mutu okoti kaka. Déjà na mozindo ya émission olandi sentiment obosani ko s'abonner na insister s'abonner na yo kaka s'abonner kaka nga mona yebi ntina na oyebi biso s'abonner en plus ko s'abonner eza nango ya ofele eza nango gratuit cliquer kaka wana eh, place eza rouge esala nga vraiment babio nayebi ke olela nga ya trop ndenge mpe nalela bino. Un grand merci lisusu na bafan na nga to bozomi partout na monde entier, bozali vraiment ebele. Napesa bambote na nga ebele ebele na la reine Nzinga. Donc la reine Nzinga TV nde makambo babi chaîne moko ya eh, donc likolo quoi. Donc on est ensemble na yo la reine Nzinga TV. Donc kitoko mpe elengi lelo eh, naye na kanda, naye na kanda. Botuna mpe Nancy Dora ye na kanda mpona nini? Naye na kanda mpo naye na mutakalisation. Natuna bino na question eh? Est-ce que mutakala na wana, mutakala na wana naza na posa na o neti ngai na na posa nango te? Héritier Matengo aa na posa nango te, eza nde paternel na yo to likangu na yo eh? Kutu likangu mpo mwana nzoto na yo eza lisumu, il faut bobalana nanu na baka paternel na yo ye mutu na posa mona yango. Me yo komi songo neti eloko moko boye ya spécial, moto nyonso amona mutakala na yo. Oh non, ekindoki yo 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 wazoba ovandi noka boye osali video yo mwana nani oyo, yo mwana nani oyo ovandi na yo kaka nasala mobali video ya mutakala. Mobali yango te aza mobali eteko, mobali moko azanga ntina apublier yo. Ta nga nayebi na kala film moko boye babengaka ya mopaka, eza bafilm ya bangala na bazamba kuna na baforet oyo kati wana, baforet mpe na kati, na kati ya baforet baka na bilamba te, balataka matiti. Matiti yango obomba liboso mais debula fufu akoexpose ne yango mpo eza nango normal. Boyebi ntina babomba mingi liboso? Boexcuser nga. Mpona nini? Oyo liboso wana yango nde eza eloko moko spécial, eloko moko donc nakoloba ni comment dirais-je, eloko moko boye mo nyonso akomona yango te, eza eloko moko boye ya valeur makasi na nzoto ya bomoto. Liboso ozala mama, ozala papa. Mais mpo na nini debula fufu wana na ntinda nango te awa eza ngo debula fufu koto eh, kote zongo enene ezalaka na zongo ike mais liboso vraimen ifumi akogarde akolaita yango makasi abombi eh, no omona kaka mitakala mitakala ekomi eloko moko boye ya papamba ekomi eloko moko ezanga ntina nayebi te eh. Elombe na Héritier Matengo alobi ah pourquoi pas ba Android yango mpe komo baise nga eh. Oui, eh mo mpe tozonga na ba téléphone na biso ya ya ba Motorola. Bien kutu po tellement ba Android oyo mpe ye ekomi kaka otie boye. Yo wana okomi ko se filmer, omi filmer otindeli mobali. Eh, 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 eh. Bobanga te eh. Ngai naza awa kaka Nancy Dora loba kaka kimotema mabe na bino nde bokoma obeta baninga ba montage obeti nga montage moko boye mais esala nga cui te mpo na nga na monde ya ba star mobali so olingi obala nga kaka bongo po bokoma makasi na ba montage eh oveno kaka bobeti moninga obeti kaka Nancy Dora montage mpo sambwisa osambwisi nga to misambwe nde yo moko parce que esala nga ata cui te na nga na monde ya ba star yo mobali obala nga kaka bongo. Mais que na vandi na nga kaka boye nasalela mobali video nga Nancy Dora se nakomi malade se naza lisusu normal te nakomi folle po benga nga kuna appel video fo senga nga permission so obenga leki na loyenge mm -mm. na oyambo te na odécroche te na na temps ya kodécroche telefone te na na temps ya odécroche appel na yo te siko ebana ndenge esanga e tindelanga video e nasali mpe natindi ah atako bolingo ngo eleki kutu mobali oyo aza serieux oyo alingi yo vraiment na bolingo ya solo ana posa propose mama bana na ye amoni yo ke mm, oyo nde aza awa aza mpenza ye mopanzi na nga vraimen nzambe alongola nakosaku baje na ye te ana ta osengo video motakala te mpe mobali ya serie yo mwasi obi te nasalela na ngai video mpo na sentiment mpo na bolingo nde pousse ngai bolingo nde endiki ngai nasalele video Mobali ya serieux osilika. Nga so nazalaki mwa mobali na comprendre directement que eza ndenge na yo osalelaka mibali ba video ya mitakala. Eh, ebangisaka bino mpe nano. Hein? Toke na ba pasteur. Mutakalisation. Biso tout toza eh, ba témoin ya komona mutakala ya pasteur Moïse Mbiye. Mutakala ya ya ya, ya évêque na biso Mukuna malgré tout ezalaki montage. Tokela ba musiciens Heritier Watana biso nyonso toza ba témoin. Tokela ba artiste comédien wana kote ebosani te po ah kiodo kiodo beta fo eh vie ah yo lotika eloko wana evanda kimia me oleki lisu na te vosengela yango bolimbisi eza sensi te nini ezanga kokosa noko ezalaki montage mais heure oleki osengi biso pardon To confirmer yango ezalaki bongo ba artiste comedien ndenge moko au juste tozokende wapi towuti wapi tozokende wapi bokomona mitakala ekomeli omo spécial eh? Hein? Oh. Vie na nga Aaron Mbuyi, Aaron Mbuyi banda France. Yo kutu afa na nga. Abenga yango mona esanga bino sidora. Naomona ba fille mosusu bosala b'emission ba sans tabou botikaka ba bilumbu na bolibana nyonso mona yango mais ezalaka eloko te mpo biso towana ba site ofele okoti mpenza omona mpenza e eh. basorte banzunga nzomo tokoluka evimba ye emisa lolemo boye ya araignée okomona yango bato bala matina mitakala ya bino wana te ya solo wana ezalaka solo ya poubelle solo ya terrasse eza sensi te rapidement nakepesa bambote na ngai lisu ya trop ya trop na utawaku françoise na bordeaux bambote ya trop wumela sans oublier salon estino Matondo na Bordeaux napesi ba mbote na maitre Guilain Kashala Ndaya na Paris sans oublier Bruno Nswaki Swangi poto na poto donc les grands maîtres quoi. Napesi bambote lisusu na Maître Mike Makiadi. Pourquoi pas Mère Titi Soba. Napesi lisusu bambote na nga na Mère Double. Pourquoi pas Gina Bordeaux. Roberto Mbunga na Ante. C'est bon. Pourquoi pas Tonton Deo chez Midor TV toujours likolo. Donc esala nga ba bien herbo benganga. Ba remarque na bino, ba félicitations na bino esala nga vraiment ba bien. La reine Nzinga. La reine Nzinga. Donc tozongi vraiment lisu na lisu na biso. Yo nani oyo mwana matu Samuel. Hey! Ofingisi mpenza ba jeune fille eh? Na yo mpe mwana pasteur okoti makambo yango eza anormal hmm? Parce que na ngai natanga na ngai kombo na yo te eh, parce que eza nde fani moko atindeli nga message ya chaud nde alobi yo mwana nani oyo Nancy Dora aloba kombo ozobomba pourquoi yango moni nalobi mwana matu Samuel biso tout atindeli nga message awa yaya ata kutu boye mais ah, eloba nango eh, Gilbert eh, papa na gradi autrement appelé papa mokonzi banda bureau na yo na démarche ya mo ya kitoko Gilbert eh bon tonton donc euh, bambote place oza na mission de service donc euh, wumela vraiment il faut alobaka il faut kozala responsable ya bolingo bolingo na yo malgré tout eh, soki olingi moto opesa corps et âme mais il faut ozala responsable na yo nayebi te héritier matengo so ozo comprendre façon na olobela il faut kozala responsable ya bolingo na yo ekozala bien Siko tala yo mwana matu Samuel, tala bolingo place ememi yo. Malgré tout tomoni niakosi te. Mais tomonaki déjà tina ba taille, tina ba se quoi. Tina ba se wana, tina ba ichi wana ici eh. eh. Na figure. Siko lingo kosa biso biso eza montage te. Wala montage te. Nga pe non si doka na boya yango ya tongo. Otindeli mobali mobali yango mpe sikoyo bobebani tema a mobali eteko yo mpe mobali oyebi ke mwana mwasi tala kolingaka te likambo oyo eza ya mabe soki obimisi yango na miso ya bato ekotumba mboka okotumba zala okoboma mboka kolingaka te kobimisaka yango mais yo obimisi yango oyebaki ke Matou Samuel c'est un grand homme mais Obimisi ya mabe etumbi mboka. Po na nini yo mobali o publier cherie na yo ozalaka na ye, ye asalaki yango à travers l'amour, c'est l'amour eza normal, azalaki responsable ya bolingo te. Mais yo oa mobali eteko. Eteko pe mobali bino ozanga ntina eloko oyo osali. Osali mabe makasi. Obeti faux, obeti libanda. En tout cas eza pasi mingi. Tozonga nanu sur mutakalisation oyo ngai yo. Nayebi te mokili yango ekomi na suka to nini. Oyo eza fin du monde to eza nini? Eh, tokomona ba mitakala na bino. Naposa kolela ngai eh. Tokomona ba mitakala na bino. Ba valeur ezosila. Valeur esilaka. Eh, taka heure tobandaka kokola toka ba mikie. Yaya quartier mwa mobali opesaka ye valeur otosaka ye. Mais so omoni ka mutakala ne ka ba akitiolo ka pantolo yebaki bano manke ye onopesa esu respect te mpo nini omonaki deja mokila na ye. to mosusu ya mwa bangaka Nancy Dora na ndenge osakala ata mona nga lowa kaki. Mais so nakiteli ye to mosusu kading na ngai. Abanga ngai su te. Apesa ngai so respect te. Eza eloko moko esisaka moto valeur so bozoyebaka te bino baye botikali no bolakisi ba mitakala na bino te. No tomoni ba mitakala na bino te. Bomutakalize ba mitakala na bino te. Boyeba eh? Nancy Dora alobi biloko wana esisaka valeur ya moto. Epesaka ata kutu montage. Nga babetaka montage moko boye. Bien sûr, conscience na ngai osala ezalaki na nga te. Mais e moko eswaka mpo na nini eloko wana esisaka moto valeur. Eloko wana esisaka moto valeur. Sikoyo mwana matu Samuel oloba nini? O te Nancy Dora eza montage te. Wana montage te. Wana osala yango volontairement. Yebaki esisa ba aida ye yo ti. Comédien na biso wa Aida. Gladys kombo na ye ya ndako. Aida ye kombo ya scène. Aida tindela mobali video. Na États-Unis mobali a publie. Omoni nde carrière ndenge esila. Carrière esilaka. So ba mutakalizo carrière esilaka. Mwa bezi edimna ndambo. Mais Aida mwana bato akosala yango ezalaki montage. Ezalaki nango montage. Bozo comprendre. Bino bato botikali en tout cas nasengi bino ba pardon ebele. Bozwa vraiment mayele, bozwa conscience, botikaka. Okanga photo bomelonge eh. Muto ta anga ye. Nga wana ta wana te mpo na manke yo. Ngai eh. Olingaka nga mingi eh. Mobali mpenza obike kokobala nga naza nyonso mpo na yo, naza chouchou na yo, chéri na yo, surtout pour toi, tout consort. Nakanga sikoyo photo ya ba plan na nga, natindela yo plan na nga. Eh, esimba te. Ata oza nani, esimba te. So oza posa na nga to mosusu obali nga nde napesi yo chance ya obala nga. Après sikoyo nde okomona yango. Mais ya photo, pardon. Pardon vraiment, esimba nango te. Wana kutu tokata na biso relation. So olingi osombela nga planète moko. Eh? Ata Mercure apamba osombeli nga. Atindeli yo mpe osombeli nga planète moko. Wana ko kosombela nonga lisusu planète te, tika na. Pona otindelo te. Au contraire kutu nakozwa to mosusu, nakozwa to mosusu, nakozwa to mosusu. Mama, nakozwa to mosusu. Nakozwa to mosusu photo mosusu natindi yo kaka mpona lia nango kaka mbo mais nakosala ko te mpo moninga mwasi oyo asali babuzoba wana asali yango inconsciemment mpona normal soki azalaki normal alingaka kanga photo tati na biso bato balingi mpe makambo mitakala yango tala na internet soki olakisi kaka motakala kaka bato faso bakotala bato balingi makambo ya lisumu ya Adam na Eve bato balingi makambo yango nayeba te esala bino ndeni so alobi kaka oh motakalize eh, Nancy Dora baplateau libanda faso bato bakotala bamona kaka me bomona makambo mabe ti bomona makambo ya salite makambo ya impoli makambo ya betise eza makambo mabe eza makambo bien te Hey, pardon tikala seka na mpo na na kanda te makambo oyo komopesa nga kanda naoseka me na na méchant na na méchant osakana te méchant vraiment osakana te oh ekomi kindoki makambo ya bien bosala bino na micro balade boyeba ba réalité ezoleka mboka ezoleka ndenge nini makambo nini ezoleka pour le moment bino toza misika bokipe te. Bapesa bino ba conseil ya bien oyo eporte bino ba un plus bokipe te. Mais soki bomoni kaka mutakala mutu amutakalize bamutakalize mutu bokomi concentre wama miso efungwami boyeba boyeba madesu evandaka wapi o eloko wana evandaka wapi ya ye eza ya couleur nini ya nde ya ye eza ya forme nini ah bandeko na nga bapapa na nga kote wana vraimen bobeta faux eloko na bandaka koedike sexe kala mpe na bandaka koedike sexe wana kala donc euh, ba 5 ans parce que 6 ans donc kala vraiment kala B'emission wana façon ebandaka kobeta ba vie batu nde bandaka ko oh bolandaka eloko mabe eza malamu te bozalaka concentre na makambo mabe mpo ani oh Nancy Dora Nancy Dora na kati ya groupe les amis de Dora azoluka ba sponsor azoluka ba paternel bobetaka Soki boyoki ko Nancy Dora ba mutakalize nde bokoma concentre nango nde bokoma concentre nde bokomipesa eh, bomona nini yo oza nango yo mama yo mpe papa oza nango soki papa oza nango olingo omona yango omona yango epa mwasi na yo Mona yango epai ya, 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 ya mwasi na yo ezalaka nango eloko moko mais oyo ya mwasi no ozala lisusu concentre nango te mais oyo ya moto mosusu okomi concentre nango adia la vibration un contre 100 ere amutakalizaki mutakala na ye moko moto to azalaki concentre na obike ntina bacommentaire baosenga nga o tindela nga video ye mutakala adia eh, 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 eh. eh. moto azokomante bongo émission nga naza na adia moto azosenga video ya adia en public akomante naa na posa video wana mais non omona yango mposa nango nini adi aza ni mwasi na yo boza ata lie moko te me yo olingi omona kaka mutakala ya adi wana mposa nango nini okei nango wa fi oyo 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 asalaka bimission ya sans tabou atikaka mutakala ni nyonso libanda ya fi oyo nkombo na bosani oyo bozalaka concentre na bemission bongo Oleki bango biso tolingaka boye ah ngai mais non bolingaka bongo oh. Antere yo leki lakisaka panzaka lisusu bien tomonaka lisusu jaune wana soki rouge soki eloko wana ya vert ezalaka te soki ekomi kaki seke eza ya salite yango ezalaka nango kaka mwa neti mwa rouge neti mwa eh? donc en tout cas merci eh? balobi toza meme oral na bino so omoni yango kaki seke elati baperte blanche ebele ekomi kaki bongo kaki wana soki eza salite rouge mwa ya transparent mwa jaune mwa ya transparent yo nayebi te so mwasi nde azalaka nango so ya vert so ya orange so ya bleu kitoko mpe elengi donc euh, conseil kaka oyo kaka bokoki kosimba oyo bokoki kobomba donc nyonso nalobi ya mabe bobwaka ya malamu bobomba so bomonaki voi ezalaki malamu te sante ezoderange nga mais tellement nazalaka naka mwana mosala na bino na miyebi Naza naka simple servante toujours yango omoni kaka nazo force kosalela bino mosala so bomonaki monsieur leke kitoko boye grâce ya héritier matengo nde azalaki na bilili na makambo nyonso donc euh, bato boyebi nga te eh, naboyaka kozala mwa mapeka likolo je réponds nom de Nancy Dora donc euh, bosabone lisusu. Wana tokuta la prochaine émission elongo na nga moko kimia na bandako na bino nalela bino ya trop. Donc janvier to eza nango bonne année, ba meilleurs vœux, ba bonne année, bonne année. Wana tokuta la prochaine émission. Bye.